Tolanda bandeko film na biso ebandi toujours na kati ya IC Network. Merci mingi bandeko balandi pe bisika nyonso boza kolanda ba film na biso. Tika ete ezala malamu pe na tango oyo lisolo ebandi wapi na kati ya ndako esika mwana moke abotami. Tata na mama na esengo. Voilà tomoni ndenge ezalaka komona bebe koya na kati na ndako lokola lipamboli. Oh Nzambe, napamboli yo. Oyebi, Akuabata, kombo oyo elingi koloba ke aza source ya lipamboli. Oyebi, nakanisaki likambo ya boye ya esengo ya boye ekoyela biso te, mama. Basepeli mwana mwasi moko abotami. Mama na tata, tala esengo ebele. Oye, oyebi, eh? Ezalaki mokolo wana mpenza oyo Nzambe, kaka mokolo mwana na biso abotamaki, kaka le meme jour, mundele mpe ayaka na mboka oyo a decouvrir petrole na se ya mabele. Ah ah, toza na esengo. Oh, na se rappeler kutu. Sikoyo, bango ba mindele bakoya ko exploiter petrole yango mokolo nini? Mpe lisusu, ebongo biso tokobanda kolia ba mbongo yango ndenge nini biso bana mboka? Honnetement nayebi te. Eloko kaka bayebisi nga, bayebisi nga que non lobi na tongo nakende na Igwe po to signer dejà ba documents et toko signer 50 annees ya exploitation pe tokozua combien ba 50 millions de naira pona decouverte ya petrole. Sikoyo oyebi na esengo wana nayebi te nasala nini. Yango wana nabengi mwana oyo Akua Abata. Elingi koloba ke bomengo eluki biso pe tomoni yango. Ba, bazalaki kosepela. Nzokande tata azwi pe ba contrat moko boye po ye na ba mindele ba decouvrir petrole na kati ya mabele. Balobi bako exploiter mabele oyo pendant 50 ans. Oyebi pendant les 50 ans biso tokofutama. Tala ba millions oyo ekokota pe tala oyo biso tokozwa. Bandeko ezalaki cooperation lokola kaka pourcentage na ye pe ezali mbula na mbula. Esengo wana na mwana pe abotami na ba nzela kofongwama. Voilà pourquoi papa alobi mwana na nga kombo na ye Akuabata. Nayebi na boye tokobota pe bana, tokobota basi pe mibali. Toyebi ekozala lipamboli penza. Oh cherie, oyebi esali nga esengo, nasepeli makasi. Lisolo ebandi. Koya ya mwana, kobotama na ye, ba sango ya malamu ebele. Mais kaka na butu, suspense. Mais tomoni bato mibale ndenge bazokende na torche na maboko, c'est-à-dire baza na eloko moko bazoluka. Mais ndenge bazolukela yango babimi suspect. Bango ba nani ba ndeko babebisa lisolo te na film boye tango ebandi. Landa. Nzoka bango mibale baza na affaire moko oyo balingi batu bayeba te po baza ekenge makasi. Talaka nzinga nzinga talaka liboso na sima. Na butu wana pe kaka toyebi na ndako oyo po mwana mwasi abotami. Et na tango wana pe tata na mama balali pongi na bango. Eh likambu mokolo bazo sepela mokolo tata azui contrat asala ba affaire mosusu nzoka nde na butu kaka wana pe makama ebandi bato oyo bawuti wapi batindi bango tala ndenge babandi kosopa essence nzoka batindi bango c'est à dire que eza pamba te bato kaka baya kaka bango mibale kaka na lopango oyo Ba preparer nionso, essence na maboko, eza pamba te. Est ce que kotumba ndako yango affaire bango bayeli po basala kaka moto mabe pe baleka nzela? Lisolo ebandi. Ekoyebana un jour. Baluki mabe boye pona nini? Tango bazo sopa essence na kati tata, mama na bebe na bango. Voilà tomoni bato mibale baye penza operation expressement kaka awa na lopango oyo. Nzoka ba sango ya malamu eyaki pamba te. Sango ya mabe yango tolingi komona po dejà ezobangisa ngai. Nzoka bapelisi essence epeli. Oh bandeko na kati est ce que moto akobika? Nzoka baye kozikisa ndako oyo. Affaire moko tata alobeli surement yango ebendi ba ba jaloux po kaka mokolo azolobela yango kaka pe mokolo yango baye ko attaquer ye. Milinga ebandi kokota na ndako. Lopango mobimba ebandi kozika. Mbala moko pongi ekatani mama alamusi papa. Tala tala moto tala moto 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 epeli moto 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 na ndako eh. Na bebe bandeko mwana mwana bendana. Babikisa nani? Mpo na ntango oyo bisika nyonso moto epela. Voilà bandeko evenement. Bato mibale bazalaki wana nzoka bango nde bapelisi ndako. Bazwi occasion kokima liboso na bango batelemi. Bamoni bango. Bapekisi bango bo bozokende wapi? Mbala moko mbeli. Mbala moko babomi tata. Bazwi babo, babotoli mwana bazwi susu mama babomi. Ba vrai criminel bazwaki operation oyo. Batindi bango na comprendre ke moto aza sima na bango. Batumbi ndako esili te. Tango tata na mama babimi ba papi bango bandeko ba cubi bango mbeli. Liwa ya tata na mama kaka boye mwana pe bamemi. Ah quelle histoire! Voilà evenement ya mawa. Oh mwana azobotama azanga na tata azanga na mama. Mais lobi lobi suka nango verite koyebana. Po malembe malembe verite emataka nango na escalier. Tala mwana. Mosala na biso tosali. Bazwi mwana bapesi na tata moko toyebi te. Surement tata oyo nde kolo masolo po atindi bato oyo, bato yango baye na mwana. Landa. Bon, mutu ayoka lisolo oyo te. Ah bon? Bango pe balobi toyoki. Nga natuni kaka bafuti bango mibale combien? Po baluki makila ya bato etanga. Mais babikisi mwana, quelle histoire? Mwana ake na maboko ya mutu mosusu. Maboko oyo epesi na maboko mosusu. Ah, est-ce que likambo yango eza chaîne? Bato baza ebele na sima. Tata oyo ayambi mwana alobi oh merci. Merci penza merci. Yo ozalaki na posa ya mwana. Nasali nionso po lelo ozala na esengo. Oh Nzambe na ngai! Oyo penza eza sango malamu po na mwasi na ngai akosepela makasi. Ah ah! Tala ye. Tala mwana kitoko eh. Oh merci merci. Bongo mbongo na ngai. Batangi ba mbongo. Yaka na ndako na nga lobi tongo tongo s'il te plait. Hein yaka lobi na tongo. Na ndako na yo? Lobi na tongo? Ok ça va lobi na tongo nakoya. Mbano! Affaire yango ezalaki na butu makasi. Tala tata azo yamba mwana alobi tala sikoyo nazwi mwana. Est-ce que aza na kombo? Eh, bon mama na ye amesani kobenga ye Akuabata. Atuni kombo. Akuabata. Eh, boye. Bon. Ça va? Histoire ya mwana oyo akufeli tata na mama. Babomi na ngambo oyo basepeli. Est-ce que le bonheur des uns esengeli ezala kaka le malheur des autres? Voilà bato mosusu bakolela. Bato mosusu bakosepela mokili yango ndenge. Oh bandeko, awa tobandi bongo première saison, ebandeli ya lisolo ya film na biso. Na kati ya IC Network toujours bandeko tolanda mosala kitoko avec Didier Parfait. Akwabata eza kombo ya mwana mwasi oyo abotami. Nzoka nde babomeli ye tata na mama. Mais bato mosusu balobi eza malamu mwasi na nga kosepela soki ye azwi mwana oyo. Ah bandeko, lisolo yango ekoyebana. Soki bato balukaka bana, nakamwe na butu yango nzoka babomi nanu tata na mama. Mwana yango ake na maboko ya bato mosusu. Mwana babengi Akuabata. E bandeko, nini ezozela biso liboso? Voilà film yango nazanga tata na mama. Voilà na lingala mwana etike. Na français babengi ye orpheline. Azanga baboti. Na mboka tozali, lisolo yango oyo. Mokolo ya sika, moto nionso pe na nzela na ye. Voilà mwana mwasi moko na bidon monene na mutu. Ah ah, Aku, ye wana baluki. 20 ans plus tard lisolo ekomi mosika. Eh, Aku boni yo? Naza malamu. Eh, bongo yo, oza bien? Mais oyebi ko ozosala mosala makasi. Tongo tongo obandaki kotoka mayi. Kende kopema ko, hein? Nakosepela napema, mais mama na ngai akoboma ngai soki nasali boye te, naza na ngambo. Eeh mais pema ata moke ko! Soki ozo continuer kaka boye, un jour okobela, ekozala malamu mpo na sante na yo te. Merci tantine. Likambo te. Kende malamu. Eh mawen na ba mama mosusu penza koniokola mwana mwasi kitoko ya boye vraiment alemba te asala kaka kende kaka malamu hein. Après 20 ans nzoka bebe akomi jeune fille likambo nini tozomona namonaki tata oyo mokolo mwana abotamaka loba soki ye te ye pe aza na libota na ye na mwasi na bana na ye na ntango ya koliya na sa nzete apeti ebele voilà tolanda lisolo na biso ntango bango bazosepela bazolia kitoko eza mpo libaku malamu emonani mama nalobi etala olambi kitoko na ndimi yo soki olambi kitoko naloba nini hein? Bazalaki kaka na esengo eh, mpo fufu ya monene emonanaki mokolo wana. Famille mobimba baliaka mpenza en serie, baliaka liboke. Mais tala kuna nani aza koya? Oyo azolia te nani? Atokaka kaka mai. Voilà aku abata. Ye nde mutu amemaka mai na tango bango bazolia. Aku mais tango osilisi kaka okitisi bidon wana eh kotoka kotoka so mayi te bato nyonso na ndako bazolia yo pe kende kuna zwa biloko na yo eh papa eh ebandi ndenge nini eh nini yango tala kobanda nga te eh? akokitisa bidon oyo akende toka mayi akolia sikoyo te boye mama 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 mpo na nini ko mpo na nini bato nyonso na ndako bavandi bazolia ye akontinue kotoka mayi mpo ya nini eh biloko na ye kimi akolia te oh avanda wana soki alingi atika na ye kasi boni boye ko na ntango malamu akolia boni ye azotoka mai ayaka kokuta biso tozolia eh, tala eh, eh, ako abacha kitisa bido banda kolia mama boni boye ko nzoka ezalaka boye ntango mama apesi punition mpo oyo eza punition asilisa nanu ti na suka tata abandi ba intervention tala kaka force ya mama na ndako mama nde moto azalaka na nguya alobi kaka ma tata vanda ako abata aku sikoyo boye ke wapi nake kotoka su mai eske nalobeli yo awa te kitisa bidon banda kolia papa bon ça va tika kaka nasilisa eh, nasalaka ndenge nalobi eh, ozoloba ozo, ozo na nga Papa nini ko? Tika ye asisa musala na ye. Azo toka mayi. Ah, abanda nanu kotoka mayi asilisa. Kende yo pe kende kuna, kende. Mama. Eh, kanga munoko na yo. Ozo loba na nga mama. Yo kutani na fufu ya kolia ozo lia na kimia te kaka mama. Nzoka ezalaka boye. Mama nde moto aza na pouvoir na ndaku. Alobi kaka nga maloba papa ekweyi. Mama boni yo ozo lia otika ye aniokwama ti atokaka nanu mayi. Vraiment. Ebongo sikoyo ye moko aza komilela azotoka mayi alobi aboyi to alembi eh aza na sante malamu ebongo sikoyo aza maladi te souci ya nini ah donc tango mwana aza na ndako oyo ba misusu balia bavanda akwabata nde mowumbu landa lisolo Sima nango azui temps ya kolia. Tala mwa sani ya ko ya mukie, tala mwa sani ya kokonda. Mais tala ya baninga ba misusu kuna sani ya kotonda ya minene pe. Ah, aku madame sikoyo nalobeli yo osala mosala yo oke nanu kosala oyo olingi eh, ozokanga eh, boye nde Eh mama papa moto alobi natika nanu nalia kanga monoko na yo nabi zwa kasi biloko wana lia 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 bilei wana soki mobali na nga akei oyebi nini ekomela yo limbisa nga mama limbisa nga ya nini nani mama na yo ozobeya nga mama eh boye nde nini yango susu ezali awa eza nini ko Obaku permettre nanu mwana mwasi alia ebongo sikoyo napekisi ye alia est ce que na, na, na ndako aliaka te ye wana azolia te nayeka nde ko verifier soki azoseka na nzungu na nga to ndenge nini bon ça va mwana vanda wana banda kolia vanda nanu ko lia pe ah banda kolia ok. Mwasi oyo yaka awa. Eh, bon sikoyo ozosimba nga mpo nini? Oh, tika nga ko. Eh, aku vanda vanda. Vanda banda kolia. Eh, donc po alia fo tata azala. Soki aza te toyebi ndenge ezalaka. Oh. Sûrement mwana oyo ayebi histoire na ye te. Po abengaka ye papa, abengaka ye pe kuna mama. Nzoka toyebi nini esalamaka na butu wana azalaka bebe. Voilà toyebi te ndenge nini akoli na lopango oyo. Ayebi kaka ke tata azali mama azali. Mais konyokwama ya boye ekoya kotinda ye akanisa mabe pamba. Azongi lisusu na bidon ya mayi na mutu. Ye wana aleki. Aku, papa. Tango okokitisa bidon wana ya mayi kuna, hein? Ko, te, kotoka su mayi te na ndako oyo lelo. Hmm? Pema. Oyoki ngai? Papa, kobanga te. Soki nasilisi, nayebi ke nakozala na kaka bien. Nabi, eh, aku. Koswana na ngai te. Yo sala ndenge nalobi. Soki okitika bidon wana, banda kopema. Bo bilei na yo ezwa moyen kotambola. Ah, kende longwa awa. Salaka, salaka nde nalobi. Kende. Ah, nayebi te soki tata motu azalaka nde kaka mwana malamu, eh. Soki mama moto azalaka mwana mabe. Eh, boye nde olingi. Donc tozanga mai na ndako mpo ye apema. Yo moto okotoka mai? Ubwaku. Makambo ozosala lelo, ozokanisa vie esuki awa. Ozobosana lobi. Oyo yo moto otalisa nga lobi. Lobi makambo mosusu ekoya. Oyo ekoya lobi toyebi te. Voilà tomoni. C'est comme si papa ngo alobaka ne bien. Mais mama nde moto alobaka na ndenge moko boye. Voilà. Mama telemelaka kaka maloba malamu tata alobaka mpona akwabata likolo ya mwana. Bango mibale bakomi koswana. Tala ye wana na butu makasi avandi na mawa pongi kuta ezwi ye kaka libanda e punition susu. Oh, yango likambo nini yango ti butu boye kaka ye moko libanda. Ah, tala vie na ye. Hey! Eh eh, aye asimbi ye boye aningani. Ako abata. Olali kaka we? Eh? Te, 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 eh, te na bande kolala te. Oh, lelo osali mosala nini? Lobela ngai. Likambo nini yango osali lelo na ndako oyo? Eh, kaka kolala na kolala. Obanda kolala banda tongo. Ti olambi mwa biloko moke, obandi su kolala. Eh, eloni ezwi boye komona mwasi oyo. Limbisanga mama. Ma, pardon na yo moko, kanga monoko na yo. Eh? Ozoba pe so, ba, désolé mama. Eh, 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 ekomi na nzoto. Tala ndenge azokomisa ye bandeko ndeti mwana ya mbanda. Yo na ndako tina koboma yo eh? Eh? Ozoluka na boma yo? Eh, kende kuna, kende kuna. Kende tala biloko kuna. Verifie biloko ozolamba kuna. Hey! Sikoyo, olingi biloko yango osala nini? Ebeba esika. Soki kaka emeki osika, tala toko okomona awa. Voilà mama soki apusani kaka pembeni na ye, fo aganga kaka. Donc soki aye agangi te, seke mokolo wana alamuki malamu. Ah, vie ya mwana oyo ya mwasi akwabata na maboko ya bato oyo ye azobenga tata na mama. Mais to comprendre bandeko, mwana yango nzoka ayaka koya babota ye na baboti oyo te. Wana eza kaka rappel. Est-ce que eza raison mpo babanda konyokola ye? Avandi susu na mawa. Sûrement aza komituna, est-ce que nazalaka na tata na mama? Bongo oyo nani oyo azonyokola nga boye? Kutu abengaki ye mama. Loyembo ya mawa sikoyo ebandi koyembama. Amoni mokili yango pasi. Baye bazanga baboti bazotelengana na balabala, bazoluka ndako ya tata na mama, bamona te. Bo ye moto avandi na ndako. Esika tata na mama bazali. Ah, seke eza ndako na ye te. Seke awa pe eza libota na ye te. Voilà na ntango na ntango wana bandi kolela loyembo ya mawa na monoko. Wana lisolo tozolanda ya Akuabata. Nazanga tata, nazanga mama. Mokili yango pasi boye. Eh, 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 nini, nini kaka, nini kaka? Eh, maladi ya ndeke to nini? Fulufulu ebele, fulufulu na monoko. Mwana mwasi alali azotuntuka. Soki maladi ya ndeke totuna. Aku. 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 Papa. Eh, mama eh. Sikoyo babengi nanu mama, babengi papa. Bandeko butu makasi makambo ebandi. Abengi bango baye kotala. Aku. Aku. Eh, eh, eh. Udaki. Udaki. Eh. Udaki. Udaki. Bala moko panike ekoti. Bazobanga soki likama. Eh. Oyo nyonso olingi oloba nini boye ko? Mama kuta alobi kaka ndenge wana elingi oloba nini? Eh, akokufa te, akokufa pamba. Ah, kanga monoko na yo, ozobanga nini? Mama, ebongo soki akufi ye, akufa te ko papa. Nini yango susu? Ozokanga kombo na nga mpo ya nini? Eh, wapi eh, kisi nasalaka na mafuta wana ezalaki na kati? Ebongo ngapi nabombaki yango? Eh? Ngapi nabombaki yango? Siko tozwa ata mafuta wana tobongisa to, to mpo na ye. Topesa ye sino akokufa pamba. Akokufa te. Ah, ozobanga nini yango moto akufa o? Mama azoloba kaka akokufa te. Bon, deko nayebi. Bon, nakota zamba. Nakende koluka matiti oyo ebikisaka maladi oyo. Ou soit tozwi ma, mafuta ya udaki, soit nake na zamba. Papa, okende na zamba na lere oyo? Eh, ere koyo mosika. Mais ozomona te kaka abata lokola azokufa. Akobonga na ye papa. Oza, eh, oza sûr eh? Tala, soit napesi ye udaki ma, mafuta wana to napesi ye matiti ya zamba. Bon, pesa nga torche, pesa torche, moto azwa torche apesa ngai. Papa azoningana, papa panique, mama kutu à l'aise. Ah, boni boye ko mama mama ozomona be moto azokufa te mama ozotika ye kaka ndenge wana mais siko papa papa azoka ko eh moto azolinga asauve situation mama azoboya oyo batentation ndenge nini ko mama akoya kokufa pamba eh boloba kokufa te akufa na ye te na sikoyo nasala nini olingi nasala nini bolingi nasala nini e akufa mpe te botika e akobonga na ye mwana mwasi oyo jamais akobenga akolukola biso ngambo na ndako oyo e tala motu na ye na kati ya butu tata nde abimi ake koluka matiti ya zamba oyo ye moko ayebi ebongi mpo na moto oyo akwei maladi ya ndeke. Ake koluka matiti mpo na akwabata. Eh, seke eza nango bolingo ya solo mpo ba risque ya butu papa atali yango te. Seke moto a risque boye aza na posa ya kobikisa mutu. Ah wana tondima ye. Ake mbangu ye wana akoti zamba. Coup de feu! Nayebi te nani wana. Toloba te ke chasseur akanisi nyama. Mpo na tir wana fo ezala kaka chasseur. Azwa lisasi alali mbala moko na se. Bandeko nani abomi? Un chasseur ndenge kaka nalobi. Akanisaki nyama. Abeti lisasi nzoka mutu. Papa na biso pe na lititi azwa amizwilaki te. Na ndako pe mutu kuna kokata motema. Ebo siko totika kaka boye tosala quelque chose ko mama. Ezoya grave hein mama. Tala bino boye boyebi ke papa abimi butu boye po akende kolukela ye matiti nanu azongi te bozela ah mais tosala quand même quelque chose pona ako abata ebo siko toteleka akufa boye mama bino bolingi bosala nini eh, yo yebi eloko kasi sala ti yo pe mobali na ndako eh, yo pe sala eloko moko awa eh, ozolakisa ozo kaka mosapi na yebi eloko te ah, yo sala kasi ti boni ko Akwabata alamuki te azo niokwama kaka na maladi na ye. Hey, bandeko ebanda kala epidemie to nini? To eza mbala liboso. Yango moto pe akendaki kala. Eh, eloni ekangi mobali na nga ko? Molili makasi boye vraiment banda akendaki. Mama aza komituna sikoyo mpo na mobali. Aza na souci ya mwana te. Oh bandeko quelle mauvaise nouvelle. Sango ya mawa. Ye nde moto abomi mobali na ngai. Eza yo nde moto obomi mobali na ngai. Kaka ndenge oboma ba parents na yo. Aza ndoki mwana oyo. E nabomi na ngai te papa. Nabomi papa te. Boni nake boma ye. Kanga monoko na yo, yo moto obomi ye. Eh, yo nde moto obomi ye. Eh? Tala babandi ko condamner ye na mama. Alobi yo nde olukeli nga liwa mobali. Na nalobaki te ke no nga nga nakokweya mpe natinda ye na zamba ngai te. Likambo ya pasi bandeko nzoka moto akendaki kokufa par hasard. Un chasseur atali abeti lisasi akanisi akangaki nyama parfois akanisaki akangaki makaku mokolo wana nzoka mutu. E mama oyo mbala moko alobi ndoki nde ye mwana moke ndoki. Boyoka ye te aza ndoki abomeli nga mobali. Nani akondimela ye? Nani akoyoka? A moto alukaki matiti na zamba ake kozwa lisasi mbala moko. Voilà ekomi matanga mokolo wana tolanda akwabata ye wana alali mama ye wana e nzambe na ngai donc mwana mwasi oyo alali kaka awa eh? E alingi asala nini? Abongisi mai na katini Sikoyo alingi asokola mwana mwasi libanda. Akuti ye ya kolala. Azwi mayi asopi, nayebaki. Mbala moko akwabata asokoli. Eh, nini yango ozosala awa? Nini yango ozosala libanda awa na ndako na ngai? Mama, mama, pardon, makambo ozosala ezalaka te. Nzambe akojuge yo mama. Nzambe azotala makambo ozosala. Eh, mama eza malamu te. Nzambe mpe akojuge yo. Parce que Nzambe ayebi koza ndoki. Oza ndoki. Eh? Bima na ndako na ngai. Telema. Oyebi naza na esika mpe akokende te. Mama pardon nabondeli yo pardon. Oyebi naza na esika kokende te. Eh, nani mama na yo? Naza mpe mama na yo te. Kende esika ba parents na yo baza bakufa bakunda bango. Naza mama na yo te. Kende kuna. Vanda na bango tikela tikela tika ndako na ngai. Eh, olingi biso nyonso tosila awa? Olingi bato nyonso na ndako bakufa avant bima awa? Mama pardon, pardon, nabomaki na nga motu te. Hein, mama pardon, nazobondela yo. Pardon mama, naza na esika kokende te. Pardon, à part pa na yo. Esika nyonso olingi okende, kende vanda na yo. Soki olingi na sanza to na moi, kende na yo. Bima ndako na ngai, bima na ndako na ngai. Eh, telema wana. Voilà na butu eh. Oyo ngonga nini tozali? Mama alobi bima kende, alingi kutu te. Namona susu awa. Ye wana kei. Alors que mwana mwasi na age oyo aza pe expose na butu boye atambola ye moko. Soki likama mosusu kaka ndenge ake boye. Na tongo landa mbala moko mutu moko aye. Mwana mwasi alobi yaka yaka ebuka yaka eza akwabata atie singa na kingo na zamba yaka yaka yaka. Sango ya pasi bandeko. Mbala moko bake kotala soki likambo yango eza ya solo. Mutu na zamba nde nani? Bapesi sango totala nzoka nde akwabata abandi kotia singa na kingo. Amoni kaka que no liwa solution, malamu nakufa nabunga mokili yango. Akoki mokili yango te. Mbango bango pe baye. Ebuka sikoyo ndeko na ye, toloba kaka ndenge wana po bavandi ndako moko. Nde akimi mbango aya ko verifier. Ahee asala noki nzoka nde tala mwana mwasi alingi atia singa na kingo amidiembika. Bango pe bakomi bazotala. Aku! Aku! Eh tika tika aku tika tika tika. Bayaki pe à temps bayaki na tango malamu. Tala tala tika tika tika. Tika nga pardon tika nga nakufa na ngai. Malamu na miboma malamu na miboma mokili olingi nga te le monde est méchant. Eh olingo miboma? Nini yango ko? Pardon kosala boye te ko pardon eh aku. Heureusement tango bakomi mutu nanu amibomi te. Hein sikoyo tango mibomi boye nde solution. Yaka yaka tokeyi. Mbala moko moto pe akitisi motema. Natuni soki pe liwa nde solution? Na age ya moke boye ondimi omiboma pe po mokili yango elingi yo te? Alors que bato baza na ba vrai problème kutu koleka yo bazali bazo resister. Lobi lobi pe bazui ba solution. Totala na nzela. Nani susu wana azolela lela boye ko? Aloba te ke po azanga tata na mama nde mokili yango ekomi mabe po na ye. Ah! Eza kaka ye. Amileli lokola penza mwana etike. Ya solo penza akufela ba boti. Mais ti lelo aza na esengo ya ko vivre te. Tala pasi amoni na ndako oyo babokoli ye. Ye wana na, na loyembo ya mawa na monoko. Azo bima azo kende sans destination. Espoir nionso na vie se sili. Ah ah. Ake wapi yo? Oyo vie ya, ya ndenge nini mwana mwasi azo mene? Mokili yango nzoka ayaka eza mokili yango po, po amonaka pasi. Mokili yango ya kolelaka kaka. Mokili yango mai na miso. Nalobi te ke mutu soki aza orphelin tango baboti bakufi ye nde mutu ako rater vie. Nalobi te ke orphelin ye nde mutu bakoyokelaka mawa mikolo nionso. Oyaki na mokili oyo soki oza orphelin eza po baboti bakufi, oza orphelin te po bayokelako mawa. Oza na vie na yo pe oyo esengeli ozwa ba responsabilites. Bato bazo confondre soki bayoki kaka orphelin bakanisi moto ya pasi alors que ba orphelin baza na mokili oyo batala te liwa ya tata na mama babima ba leader pe basala makambo ya minene baza pe ba riche baza pe bato oyo bazwa ba responsabilite ye pe na tour na ye atali gauche atali droite atali liboso atali na sima abandi kolela Ah ngai ngai ko tata te mama te eh ngai mawa ah le monde est méchant mokili oyo nde liboma akwabata leli vi na ye avandi na balabala kaka wana esika akei nga mpe kutu nazoyeba kaka te Alors que ba ndeko tentation eyaka mbangu na ba l'heure ya boye. Po moto soki asuki kutu aza pe mwana mwasi na jeune fille ya boye asuka azanga eloko ya kolia azanga eloko ya kolata ba ndeko satana akoya mbangu po mobali moko kaka akoya alobi boye yo sala boye pesa boye ngai napeso boye okomona pe moto asuki amikabi Mbala moko totala motuka pe ya bien ba kote wana eza koleka. Motuka pe etelemi. Nani wana? Landa. Moto moko akiti. Ayoki mawa ndenge amoni kaka mwana mwasi avandi sui. Ah, mwana mwasi, boni ofandi kaka boye? Yo moko kaka oza kolelalela. Ah, eza mama na ngai. Mama nde moto abengani ngai na ndako. Sikoyo nakeyi nayebi te esika nini nakovanda. Bo mpo nini kasi mama no akosala boye? Eh, eh, a, a-accuser ngai alobi ke no ngai nabomi mobali na ye kasi ngai te moto nabomi ye nabomi mpe papa na ngai te papa na ngai abimaki na butu kolukela ngai matiti na zamba mpo nazalaki kopike crise Nakwei maladi ya ndeke. Tango sikoyo akoti zamba par erreur chasseur abeti ye lisasi akufi. Ok ok eh eh vanda na yo. Ok na nayokaki lisolo yango nzoka nde mwana mwasi yango eza yo. Ok bon fallait fallait pas quand même abenga no na ndaku yaka yaka na kesola na ye tomona ye yaka te te pardon tika pardon. Nalingi na nga te pardon. Nalingi te na bakisa ba problème eh, pardon papa tika na yo. Non, na namema yo pa na ye. Tomonana, tosolola. Voilà moto moko alinga négocier, abongisa makambo. Azwi akwaba te amemi ye na motuka. Ye kosuka wapi? Tala vie ya bato mosusu lelo, soki atalisi yo esika awuti, okokitisa moto na se, okolela. Kombo na nga Dickson Uriebu, naza eh, nani ayebi yo te eh? Bato nyonso bayebi yo te eh? Ebo sikoyo moto abungi yo? Bon, malamu. Bon, mwana mwasi abeteli nga histoire na ye, yango namonaki ye azolela kaka ndenge avandi wana. Loba kaka makambo oyo eza nango. Limbisa mpo na liwa ya mobali na yo, mes condoleances. Eh, nandimi. Sikoyo papa, likambo yango eza nini boye ko? Eh, loba nanu nazosala mosala na kati. Oyo carte na ngai. Soki bolingi kokende enterrement, nakoyebisa moto aya na 100 minera po asunga bino. Pesa nga date ya enterrement. Sikoyo mobali na yo akufi ndenge nini? Oyo esalami ezalaki faute na ye te. Mwana mwasi azalaki kutu na kokweya maladi ya ndeke. Esalami bongo papa akeyi pe akufi. Lokola esalami na volonte na ye te, ko condamner ye te. Mwana mwasi ya batu aza innocente. Tala, zwa pe carte na yo. Naza na posa mbongo na yo te. Oyoki ngai? Naza na posa mbongo na yo te. Soki ata Nzambe ye moko awuti likolo akiti, nakozongisa te na ndako oyo. Mama, zala raisonnable. Eh, nalobi ye, nakokotisa ye na ndako oyo te. Mema ye na ndako na yo. Zwa ye, mema ye na mwasi na yo na ville. Hein? Azoyebisa yo makambo ya lokuta, yo ozondimela ye. Tala, kondimela ye te. Mama, pardon, limbisa ngai. Eh, yo, omo, yo moko milimbisa. Omilimbisa yo moko. Eh, bolongwa awa. Ah, longola ye awa. Tala, likambo te, tokei na ndako na ngai. Voilà, baye kobondela mama, mama boyi kolimbisa. Mama limbisa nga na nyonso nasali yo. Mama pardon, pardon limbisa ngai. Kende kaka kende. Voilà. Mama kangi motema alobi jamais. Ezala na bomoi ti na liwa. Naboyi yo na ndako oyo. Bango wana bakei. Nalobi na ndako na ngai nakondima yo sur te ndoki obomeli ngai mobali ekoki te. Akabwani na famille yango. Choix eza te. Moto moko ya malamu alobi bon namema yo pa na ngai. Totala vie ya sika epai nini azokende. Makambo ya malamu ezozela ye to ya mabe pe lisusu po toyebi nanu te. À suivre prochainement bandeko tozela bongo deuxième partie ya histoire na biso. Lisolo ya mwana mwasi oyo akufela tata na mama mais bandeko na sima vie na ye pasi na pasi. Tolanda.